m'a surpris. Azaboli moi motema nangai alongoli soni Salut très chers fidèles, humbles internautes et bienvenue dans notre émission Docteur KB frappe Makasi pour la maladie Makasi. Ah oui, Nalobaka toujours. Lui, il est professionnel et généraliste dans Moussala Oywapi Azete. Wasala ke Mouni Samakanami Suyabato. Alors, sans plus tarder, nous avons toujours Moussala Tomesana Kosala Yako partager émission Docteur KB Nalobaka toujours. Ce qui mouto biki Sami Nanzela na yo Nzambe akotika la jamais kobosa na yo. Sali sape moninga partager yebisa bandeko ke mutumoko abimi na bato ya Moïse oyo ezobiki sabato. Docteur KB lui il est très fort. Alors avant de continuer notre émission d'aujourd'hui, là nazo singa la régie Ballon d'Or à balancer les bisons éléments moko et on se retrouve tout de suite. Kombo rangai idona mango atozana centre et pas Docteur KB. Oui papa tomoni yo awa nini ememaki yo awa nani liboso laki paralysé. Ozaki paralysé zoto mobimba to mpanzi moko mopanzi moko na moraga na fanda na ndako pa na komi paralysé. Nini esalemeli yo awa ntango okomi pa docteur? Eloko esalamelinga na komi kotambola. Oh, vraiment merci. Papa telema nanu batala nanu ndenge ozotambola parce que mususu bazo comprendre c'est mopanzi nini ekangamaki mopanzi ningisa na liboko ya solo ebongo likolo vanda kasi vanda ntango oyaki bao bando tambola to bamemaki yo to ndenge nini te l'air nayaki pena ebema mais na humilité nde na bani kotambola moto osali mikolo boni mpona paralysie wana elongwa bon presque ba 2 semaines papa mama oloba eza solo yo moto ozoningana no bien boye papa est ce que message ozopesa eza makambo ya solo mpenza to eza cope bobeti na docteur KB? Docteur babetaka na ekop. Oui, babetaka comme na ba docteur, mato omona mambo ebele na Kisasa papa. Baopesa bato bamo bapesa ba témoignage lokuta po bato baya kaka na ba centre. Wana ba docteur ya pirate wana monato. KB pena zo sala musala. Donc yo yembongo te. To yeba nanu po to moni pe mama za mopanzi. Mama mbote, to yaki na ita nini nanu? Na yaki na ye ako atako matamoto te. Faut kotombola ye ndoso na ndeko sokola ye na mino solo salela ye mais la minute yo en tout cas nzamba za munene ya solo ya kipa docteur KB to solution ya solo aza pena solution pour to humilité 2 semaines donc après je ka bidon liboso akisi to silisi ya mibale yango to meli ya mibale ka na maza de sili nango. Siko mama message yo kopesa na bato ko bazali kotala bino o bazo kondima te makambo yo bakanisa za lokuta eza ba montage to sali. En tout cas pas kondimila te ata na après vous ça mili ko bali na ngai. En tout cas baboya ebele parce que docteur. Merci Balandela Bisso. Il y a émission Temple du Roi Salomon frappe Makasi émission Oya Docteur KB. O Docteur KB atali sarba démonstration ya musala zo sala pe zo mon samanami so bato. Ah oui, biso moko to tiko landa lo lenge Docteur KB yemoko zo sala musala e zo monana na miso ya bato. Alors sans plus tarder to zo yamba Docteur KB yemoko a ko expliquer donc tout n'a pas question pour expliquer le lenge nini makambo eso sala makake pa na ye. Docteur KB, bonjour. Bonjour Ndekumanga, journaliste, bonjour monde. Vraiment, Bissekagnon se bozali, ils sont appréciés dans le monde. C'est le temple du roi Salomon Zamba, Salongo. Mokeli ya Zambe. Ndeko toye na eloko tozo benga yango baton. Kan ou bien baton de Moïse. Pona kobik sabandeko na bino. Ndenge na yebisaka bino boyende nga journaliste. Bosukisa ngai papa.
Ouais, docteur Kabé, avant tokende nano, on a comme une expérience. Il y a Moussala Kitoko, Oizo Salama. Soki Sanga. Na lingina tout le monde a une question moko. Pour les cambo ya papa Oyo. Le boko na ye, et banda ko bouger les sous-soutés. Na le colo. Na le boko Oizo Salate. Mais aïe pas na yo, nous que zo comme ça na ezake, le boko ezongi les sous. Or na hôpital mususu. Papa ezongi normal, la zo tambola bien. Père c'est pelle ko dénoncer message pour ba téléspectateurs balandango. Docteur Kabé exceptionnel. Simanayo et Lokoniniza. Et loko eza vérité, yoza simananga. C'est le temple du roi Salomon Zamba. Salongolo. Zambe Nanguya. Mokili ya Zambe. Ndeko vérité nde anciens ya grande maison. Yango nde na yebisaka bandeko boye. Sukisa nanu ngai premièrement. Oyo mone wana eza paralysé cause ya attention, mais tension m'attaque, mais comme si on a paralysé. Bandeko nyonso attention, hypotension ou bien hyper, mais sukisa maison. Alobaka makasi azasir na misala na ye. Lokola mandeko na bino wana pele supometele ya cancer de col terrain. Oyo pele supometele ya hépatite B de bonangai. Tala ndenge za maselengo. Mususu ye wana pele supometele ya arthrose. Drépanocytose ou bien anémie. C'est ça maladie incurable ndeko. Ba épileptique. Autisme ba autiste. Boza bisika nini ndeko. Goitre thyroïde boza bisika nini. Yango na dénoncer message boy. Soki eza lokuta tokutana. Ozana paralysé 100 ans. Eza bâton de Moïse. Bâton de Moïse. Oui. Docteur expliquez Docteur expliquez D'abord du roi ça le cambo ya bâton de Moïse. Bâton de Moïse. Parce que bâton mususu bazolanda. Bakasi ke tango bato bazo ya donc bazo bika ozo fiakola bango banzete nde bazo bika ou bien stratégie nini ozo sala ke bato ba bika ba poser biso ba question bazo lo ba bien ba préciser ba lobi docteur Kabé bato ozana wana maboko ezalaka ya ko fiakola bato ou bien ezo sala musala nini pona bana exilien po bakati sema ya mer rouge est-ce que ba betaki ba 11 na ba betaki place ezalaki likambo ya nzambe ye moko eza koloba boye mozete naza na ngoyo eza esika ya guérison nzambe apesi ngai oyo eza baton apesi ngai libendele oyo apesi ngai yango mpona koconduire kopesa bato banzete oyo nzambe atiki na mokili parce que nzambe akenda atiki biloko nyonso to na mokili malgré mutu nyonso tu soki aza na maladi nazotuna ye eza péché mais nzambe alobi boye batongo oyo topesaki moyeza wana yango nde okokanga mpe lisusu na maboko dio te mpe temple ezalaki teke kokanga na maboko beta bato kofekola bato ndeko oyo tozopesa bato guérison eza banzete tolambi yango topesi bato. Ok, docteur Kabé, merci beaucoup pour la réponse. Temple du roi Salomon Zamba, c'est l'ongolo. Zamba nangu ye. Balandina biso tout. Basepeli. La réponse au docteur Kabé apesi na base bo sepeli mingi na réponse. Docteur Kabé lobby asala kabanzete na travers banzete kisi na pesa kabato. Bato de Moïse ils ont représenté Moïse yemoko nde Nzamba pesa ki pouvoir. Yemoko bazalaki mebalete. Kati sabana Israël. C'est ça. Alors, que vous comprenez, moi, question est belé, to la kaki ba neko. Ba téléspectateurs, bazos tuna bazolo ba polo ba kaka tout type de cancer. Mais pas ko yeba ndenge nini et pas bato mususu. Ozala na cancer mais ayebi cancer yo zolo belate. Tout type de cancer. Tout type de cancer eza ko loba boye. To abrégé. Na sas moyen ya koloba cancer te to abrégé to lobi ke malade cancer nyonso tout oyo nyonso tout tozo traiter yango quel que soit oya coliterrain oya matrice quel que soit oya mutu tumeur cérébrale eza cancer et au lieu to loba ke ba cancer tout wana type koloba ke eloko maladie wana eza moko mais eza ebele mais tozo traiter yango et puis ba tumeur tout ezala ils ont libellé. Donc, le rôle qui est cancer de sang, cancer du côlon, et puis cancer, tout cancer est dans le lingue belé, cancer des pénis, cancer du genou,
Donc, il y a un bon nombre de gens qui ont abrégé tout type de diabète. Tu as abrégé. Quel que soit le type de diabète, guérison est totale. Voilà, na base binomoko bolandi. Alors, avant de continuer, pour te communiquer chité, là, nous avons un ballon d'or à balancer et les mamans un témoignage après pour chité. Bon, comme on a dit, M. Kande, awa tozali epa ya Dr Kabe. Papa Kande, nini oyi koteka awa epa Dr Kabe? Awa na ye koteka eloko moko te, mais na ye koluka lobiko. Asala à peu près 3 mois na liaka te, ezalaki hépatite B. Lundi le 13, na ye kocontacte Papa Kabe awa, apesi ngai kiri. À partir de lundi, mardi, mercredi, donc moi qui wana par rapport à ndenge nazalaki na lié fufu. Bien sûr. Ça promet. 3 mois yango. 3 mois yango. Oh. Ça promet. Oh papa. Makamozo lo bana tozo comprendre te lobby 3 mois ozaki na appétit. Na appétit. Je vous ngainde moto na lobby. Ngainde moto na lobby en tout cas siko komo golia. Naliet. Siko na nzoto zoka ndeni par rapport à ndenge maladi betaki. Ndenge bazotala boye bazondima te ke makambo zokoloba eza ya solo. S'il vous plaît docteur. Papa Kabe ngana yebiete ngai pe na moto na ndenge na ngai ngana okoza pe moto na ndenge na yo mais kope betami mwala mwa nini mwa maloba mwa un mot mwa deux mots mais moto wana soki azokanisa ndenge wana ya komona ndenge nazalaki c'est que so totali bien ndenge ozalaki na ndenge moko te ya solo mais maladi makasi ozotanga wana oyebi ke eza na kisi te bandeko ebele bazali kosouffrir na yango message okopesa na bandeko baza na hépatite B ata type nyonso bandeko na biso bakongole même Afrique mobimba batika tembe cordonnier ayebi kotonga sapato tailleur ayebi kotonga bilamba mais otikela Papa Kabe médecine dans un hôpital na ngamba station pa Dr Kabe ngai na bende obela ngai na yebi malade eza malaria nde dérangement na du traitement ti esili nazongi ndako motu mpasi ezosila te mokongo nazolala te toloa nyonso mpasi naokopa nte eza nini namoi moi te navai na televizio wana kotanga naolela nalelaka kaka navai na ndako kaka kolela na kolela nazolelaka nga te navai kaka nota televizio mo naye komona Dr Kabe ndenge azoloba na émission wana bongabi te na ntongo nango bopeme komosala nga mabeko nde peme ekende nga abisana papa nayesi mwasi nga bite yaka tokende kuna tokomana kuna tokoyeba juste eza nini na explike ye nde yebisi nga bite okomboza nango na bite naza na boye nalende nga bi naza na mbongo te naza na ndambo na nango yango soko koyedenga nga aza nanga soda bo namoni moya kosala oteme eza te nde mwa andimaki nde omona ye apesi nga bakisi nake mpe siko premier jour kaka nake ndako nayoki kisi wana etraite nga mbala moko te eza lokuta te nga kutu na kosepela ku baninga na nga basoda bazosufri baya koto totala kutu mbongo te o papa tomoni oza bien olobi jour wana oyaki obanda okoka te basimbaki yo ozo nazomata bazosimbanga ti nazolenga awa nazovanda nazolela na kisa esali mikolo boni mpo mbala moko ozalaka ka mokolo moko kaka nake ndako nazongi nakomi ndako navandi mpe alese na bakisi na meli ti na la meli bakisi wana na mosusu mpe na mifiniki yango sikolo naoki bien mbala moko tomoni mama aza mopanzi na yo mama tokoyebisa biso nini maloba na yo ezali nini na ntina makambo oyo bona bandano na ye moto ayeki na ye bongo aza mpe docteur mpona nga nasepeli makasi vraiment ndenge ayaki na mobali na ngai azalaki vraiment alakoni mais azalaki kolenga azalaki kosimba ye nasepeli ndenge mobali na ngai atamboli likolo moko kaka moto azwi traitement mpe atamboli yango nazisa bato baya ebele ese ezalaki baaventure te tomoni oloba na esengo ebele odie moto alie mbongo mama nasepeli parce que namoni gerson mobali na ngai nandimaki teke ya kotambola na mino moko nde baje moko me na kambo ya mobali na ngai atamboli ekoma ya ndenge na ndenge na kisasa ya kitoko
bolingo makasi mpo na biki yango na sepeli tomoni mama mosusu awa ase présente na toyeba eza nani aza na sourire na elongi boye omoni ngandi na nzambo na docteur munene ezaki ngasali aéroport wapi Pascal point chaud nimeke boma boyebi nga mama lifeke tobola bango boyebi grand docteur munene mais omoni ndete na ye awa na ye lokola na témoin siko moninga na mpe mutu abokoko donc na ntimi papa kabe nayebi mpe ete namonaka na batelevizio nde abalobaka mais nga bango na ntimi parce que mobali oyo ya kamarani na nga ngamo awa nakomi na cabinet docteur Kabe ai naopelaki kopela makasi nalandi na televizio namoni publicité ya centre ya papa docteur Kabe aza kosoigne malamu sepokuwa nakomi awa mpo nakutana naye asoigne naza kosouffrir prostate kosupe difficilement mpona kosuka na revue discale basuka ezalaki kaka soki nasubi eza kosila lobiko epui eza kosala mwa epe pasi oyebi apesi ngai kaka bakisi changement ebandi ngai naza kosuka mwa malamu ndenge kala na changement na ndenge nini masube komo obima normal ou bien pasi eza lisusu te ou bien ndenge nini eza kobima normal pasi eza lisusu bon nalaki kobela infection urinaire na pena nzoto ndenge nalaki antuka na début nzoto mpenza ka mobali koshwa nzoto nangaki mokusa kokwanza donc à chaque fois moyena ya bien alaki te. Alors depuis abandaki traitement na lelo yo ozomona ndenge nini? Bon différence ya makasi changement eza makasi par rapport à la kisi oyo nga na docteur Kabe. Changement eza makasi mokosa eza lisusu te okomi normal d'accord ntuka bato nyonso bamalaki ndenge nga nalaki bainfection babanga te bayaka guérison ezali awa na docteur Kabe ezali mbongo bapesi ngai te ezali temage na kosala ok kisi ezali makasi. Merci beaucoup. Mama Makanga Victorine. Tomoni yo awa lelo na centre ya docteur Kabe na Brazzaville. Bayebisi biso ozobela maladie ya monene cancer du col utérin. Siko yebisa biso nani obandaki koyoka ndenge nini lelo awa ozoyoka ndenge nini? Docteur banda malade na ngai vraiment moyen te même kutu kolala vraiment kolala te na kolala na kosala tomota esikoyo docteur na banani oyo vraiment docteur esili nakomi kolia bien docteur nakomi kolia bien docteur bien bayebisi biso ke obandaki libumu ebandaki kovimba soki oliki moke libumu evimbi awa libumu ezovimba lisusu te docteur libumu ezovimba lisusu te soki nalali bien mais liboso soki namela mai na pesa ya kolia na libumu na kokolia te parce libumu ele kovimba mesikoyo soki nali na docteur libumu ezovimba te nalali bien ti tongo docteur bayebisi biso lisusu ke yo obandaki kobela tension 19-20 bongo nali kobela tension 19-20-18 mais sikoyo docteur tension ekomi normal ekomi 14-13 docteur maladi oyo bato ebele bazokufa nango awa na Brazzaville okoki koyebisa bango nini bao bavandi na ndako bamosusu bazangi nzela ya kokende okoyebisa bango maloba nini okoki koassure bango? Mais docteur nakoki koyebisa vraiment baya kote docteur nga mpe nakobenga baninga na nga baya awa parce que bamosusu basali nene oyo me nga nalobeti vraiment kote kuna vraiment natamboli bien nabandi bien nati nalori mpe nakosoka mpe bien docteur. Merci Nabalodo. Alikambo ezo concerné témoignage docteur Moko Azali
ebike akoexplike asalaka nyonso asalaka ngai naza simple motuni ya baquestion docteur Kabe elela ye moko. Alors docteur Kabe, merci beaucoup na baquestion to mpe explication oyo oexplike internet na biso na baoyo bazolanda biso. Merci beaucoup. Mais nous avons liloba ya suka avant toka mwana po émission na biso ekomi na suka liloba na ya suka ezani pe opesa adresse na biso. C'est le temple du roi Salomon Zambe Aslungu. Mokeli ya Zambe. Donc merci journaliste. Merci monde pour nous mituna. Bo banda kutuna de brabi mais je vais répondre à parce que kwa kanga mondo bongo tende otamo na atambo na kadena mais ka clewa na ngai pele tena na yango to répondre pe de ce babtina na de kunangai na assurer bino boye ozana varicocèle na ozana hydrocèle o hernie ya munene suki sangai na mboko wale mibali bazate ne bas mutokolo bongo mutokosele ko bazate dans le biboye ozana ne kona yo azam pasone binga biso eza grand maison to ko kende na bito bakide de 300 to les comme 300 ezo kavava oya ko tikara na se ade tunyatinde ko adresse ya maison tozana kabamba numéro 59 croisement Bokassa et puis référence à Grand Maison de la station en diagonale de la station et puis na Brazzaville Bokadangai Bagdad maison passe binomba quelle Potosana rue dispensaire numéro 92 poto référence pont hollandaise entre avenue de France à côté de Matokotekene boya bokutana na makambo. Merci na Balondo Motoza na régie, merci na Titi Oizola na biso, merci na Martha Balandi na biso ya Sixir ya émission Tape de Roi Salomon, merci na Toussaint na Banza Bolandi Docteur Kabe na musala kitoko ozo sala. Oyo nozo senga bino kaka bo partager émission na biso, taper seulement Docteur Kabe TV donc au se retrouver pe partager pas bandeko cause na ba problème songolo pakala zela Docteur Kabe soki bazilo biko zambe na lola akobosa na yote. Moi je suis Joël Timbo, votre serviteur. La base à to silisi émission na biso pour lelo na la sima to kuta. Ciao.